Mais na église oyo quand même, na monde entier, na bapays nyonso, liloba ezokende, mwa discipline mpe quand même ezali. Dérapage de part et d'autre ekoki kozanga te, mais nazokointerdire bato bayaka mpo mondimi apesa mbongo, pesa boye, tala na Bible bakomi boye, bakomi boye, abimisa mbongo. Non, yamba moto, sambela mpe na moto, mpasi na esila. Kotala te ke bon, lokola nasambeli mpona opesa mbongo boye, non. On demande pas. Depuis na banda mosala, nasengaki pa moto te, et même mpa na Nzambe na nga. Banda na banda mosala na 1981, nasalaka ye kutu demande te, nasalaka demande te. J'aime mon Dieu parce que Nzambe alingaka mingi. Demande kana kosala na motema: ah, il me faut tel ou tel problème, solution eyaka, ewumelaka te. Ye bato baza pembeni nga bamonaka: ah, et toza buté devant tel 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 problème, il nous faut tel montant. Bon, on en a pas. Nana kozala wa debiso aza te. Bo totika kaka, kotika totiki kaka, ewumela te, une heure du temps ekoleka te, tontoto na porte na ye, namona prophète nana mwa quelque chose, quelque chose. Oui, montant to banda kozala na posa nango, yango moto azoraconter na monoko na ye, mais nayebisi moto te, nabengi moto na telefone te. Je souhaiterais ke basali nyonso partout na monde entier kobenga mondimi na telefone teke mondimi tindelanga mbongo boye. Banda kala nayebisa mpe bandimi, M-Pesa, numero ya M-Pesa kutu nakozala kutu nango te.